Mambo nyonso Bellevue asalaka eningisaka mokili. Mambo nyonso Bellevue asalaka eningisaka bato. Pourquoi? Parce que balingaka Bellevue te. Bellevue akendaki Bruxelles kaka lobi oyo Bellevue akomaki na Bruxelles, tomonaki bafoto nyonso esirkulaki na internet, tomonaki bato baplibiyaki, tomonaki ndenge mama na biso Bellevue Kanzi akendaki Bruxelles. Kaka sikoyo oyo Bellevue ake Bruxelles, pas même une semaine, pas même 3 jours oyo Bellevue ake Bruxelles, mais bamambo ebimi ebele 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 ebele. Tomonaka na biso bacomédien bavoyageaka na bango, ezalaka nango problème te, mais so Bellevue akei, monde mobimba ezwaka mwa panique, surtout mingimingi na bacomédien oyo balingaka ye te. So bayoki kaka Bellevue akei, ezwaka mwa panique, mingimingi na bafans oyo bazalaka pour Bellevue te. Bandeko, chacun fait sa vie, hein? Bellevue oyo bofingaka, Bellevue oyo bolobaka, Bellevue oyo, Bellevue, Bellevue, Bellevue asalaka bomoi na ye, aosala vie na ye. Bino bomonaka mabe ya Bellevue, mais mabe ya bacomédien misusu bomonaka te. Sila voyageaka, akendaka bapoto, baaller retour. Kokende ya Sila, soki akomi, apubliaka bafoto directement. Kokende ya Sila, soki akomi, bafani bakezwa ye na aéroport, tomonaka bavideo esirkulaka. Mais wana ezalaka vraiment problème te, bato bacréa yango problème te. Mais soki kaka Bellevue avoyageaki, apublier bafoto, bato bapublier ye, ekomaka problème. Alingi matalana, alingi matalana, alingi. Bandeko, nga akabolaka te, mais naya kozala claire na bapropos na nga. Naosala analyse selon Ursile Botelwa TV. Naloba bien, nakabolaka te, tolingaka tosangisa bango nyonso. Nga akabolaka te. Sikoyo so bobengi Bellevue alingaka matala na bongo Sila, mpo kotala Bellevue na Sila, Bellevue kutu mikolo nde Bellevue akomolinga caméra, mais Bellevue azala olinga caméra te liboso. Bellevue azala olinga caméra te. Preuve neke soki bafinga Bellevue, eza mpo Bellevue alingaka na ye komilakisa te. Malata ya kitoko, malingaka komilakisa te, azalaka na ye te ke soki alati faut akanga foto. Non, mikolo oyo nde tokomi omona nde trop c'est trop. Comme bafingi ye mingi, azwi mpe mwa baconseil ya bafamille libota, balobi te: "Mare, faut kangaka bafoto, faut publier, koza star." Mikolo nde tomoni Bellevue akomosala yango, mais liboso abanda okipe biloko te. Siko pourquoi soki Sila publier photo, boya koloba te? Soki Sila voyageaki, apublier photo moko boye, avoyageaki, apublier photo moko mamba voyage, bato baloba yango te, bato bamona yango problème te. Mais soki eza ka na part ya Bellevue Kanzi, afingamaka, balobaka lobaka ebele mpo na ye. Tomoni voyage na ye, alati kitoko, baplante ye kitoko, lunettes ne kitoko, ye moko alati kitoko, mais bato bake kocritiquer na bavalise oyo Bellevue Kanda amemi. Soki Sila bisala voyage na valise moko, edépendre na Sila, edépendre na Bellevue te. Mpo na yo omona esika moko, ndeko moko akomi e bavalise ebele bacouleur boye, Sila kuta voyage na valise moko. Soki Sila akendaka kosomba valise ya Gucci, soki Pepeshang akendaka kosomba valise ya Louis Vuitton, e soki mutu na mutu aovoyage na ndenge na ye, Dina na avoyageaka na ndenge na ye, Bellevue na ndenge na ye, bokocomparer ka Bellevue na Sila te. To Bellevue akovoyage ka te soki Sila voyageaki, alataki boye, Bellevue mpe faut alata bongo? Non. Nga nasekaka bino bato bolukelaka bango barando, nasekaka, nayokaka na mawa, nayokaka na mawa mpo un jour Sila na Bellevue, naloba yango na baémission na nga nyonso, un jour Sila na Bellevue baoyokana. Bato oyo bolobaka, oyo bosekaka, oyo bofingaka, natala bino kaka. Natala bino kaka. Siko nde natala bino, namitunaka ba question ebele. One day, un jour, soki Sila na Bellevue basololi, bapesani mbote, deke bakomi osolola, bosuka wapi? Po voyage kaka ya Peshanga bofinga, voyage ya Sila bato bafingaka te, mais na voyage ya Bellevue kofinga eza nini? Ake Belgique, e Bruxelles ka pamba yango azo filmer, yango azo lakisa. Mutu nyonso abima libanda pays, azala star, azala star américaine, azala star ya nigérien, azala star nyonso. Soki a déplacer ake na mboka sika, aplibia toujours ba photo. Babuli oyo ozomona, babuli oyo mutu nyonso areva kokanga photo place ana aplibie na internet. Est-ce que bino bato boloba so bamemi bino ata na Tour Eiffel oyo bokanga photo te? Bino bato boloba so bamemi bino na babuli oyo bokanga photo te? Bato ebele balukaka bakekanga photo place wana. Alors Bellevue akomi place wana, bolingi nini akanga photo te po a star? Non. Si la plibiaka ba photo ti. Po, je suis sûr que bato ba finga eza ba bakouk. Si la plibiaka ba photo, si la partout akomaka, soki akomi alakisi photo ake na shop atie, touti omona video azolamba atie video. Siko pourquoi ya Bellevue bozwaka yango pasi? Soki ya Sila ba famille libota baozwa pasi te, po ani ya Bellevue ba bakuku bozwaka pasi? Boluka pe kosangisaka, bolingi kokabola, bolingi kofinga. Nga ayebisaka bino, soki na vie opona na okozala Habakuk, zala Habakuk dans le calme. Soki opona kozala famille libota, zala famille libota dans le calme. Na statut na yo olobaka naza Habakuk, na statut na kutu otiaka ta lien ya Sila te. Na famille libota, na statut na yo otiaka ta lien ya Bellevue te. Mais toujours mafinga, toujours ko critiquer. Moi je savais que ndeka Bellevue a publié boye bato critiquer ba ozala. Akende États-Unis, asala pas même un mois azonga, mais bato ba critiquer ye kaka na ba photo. Ake États-Unis, atambo na jita, yango avanda pa jita, asala boye. Finalement, eza ba Congolais mosusu Nzambe aplaça bango mpenza na place moko, Nzambe azwi ye avandisi ye ke place abine, place oyo navandisi yo ezaka mpona mafinga. Ba Congolais mosusu baza bongo. Ebela ba Congolais baza bongo. Bandeko na nga to s'abonner, en tout cas to s'abonner. Soki eza mbala liboso okoti na Ursule Botelo ya TV, o s'abonner, o partager, o commenter. Nzambe akopambola. On apesi pe mbote na bandeko nyonso na bandaki émission na nga. Nasili napesaki bino mbote te. Alors mbote na bandeko bolanda Ursule Botelo ya TV, mbote esika nyonso oyo bozali. Soki eza mbala no ya liboso okoti na chaîne na biso, ndeko place ozali, o s'abonner, o commenter, o liker, o partager. Nzambe alola akopambola yo. Partager na WhatsApp, partager na Facebook, tinda na Messenger, tia lien na statut et osala malamu mingi. Kaka Bellevue, nakoma oyokele na pasi. Nazala air mo namoni photo ya Bellevue, ba publier photo ya Bellevue, bato baye bafingi, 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 bafingi. Parfois nayokelaki na pasi. Parfois nayokela ye na mawa. Naotala, mais mwa mwasi azobunda na vie ye moko. Asala makambo oyo toomona eza pe ya minene. Asala makambo oyo toomona eza pe ya mabe te, eza pe ya malonga. Mais pourquoi bato baofinga ye? Pourquoi haine ya motema ma, haine ya makasi boye, pourquoi? Emona omituna mpona nika bato il faut bafinga ka Bellevue. Po aza na étoile. Étoile na ye bato bozo combattre ye. Étoile na ye bozo fingela ye. Po ani ba comédien ba ebele soki aya voyager mokili fo eningana kofinga eke ezongi. Bellevue akenda États-Unis tongo. Akende États-Unis tongo. Seri Diana Makila akufaka. Mais atikalaka kopublie photo na internet te. Mwa mwasi oyo bomona azalaka na ye trop réseaux sociaux te. Ka bino bata mafinga bokomisa ye moto ya réseaux sociaux vraiment ya kopublie. Azalaka bongo te. Lelo tomona bato bakoleka na TV balobeli na bango sila. Bato bakosala baemission balobeli na bango sila. Bato bakosala baemission e mosusu mpe bakritike mpe Bellevue. Boyoka te bato baloba o oh, sila futi bato mbongo bafinga Bellevue, boyoka te. Me soki kaka na ngambo ya Bellevue bato basali emission ekomi afuti mbongo bafinga sila, afuti mbongo basala boye, e afuti mbongo e boye. Pourquoi toluka nyonso oyo? Nyonso pour gagner quoi? Bosala makambo mobe mpona oluka obomisa motu. Touti omona Gianni Fay akufi, bomoni hommage ya Gianni Fay tina lobi. Bana Gianni Fay bamayeti ya bango na podium. Tomoni ba geste oyo ba comédien ya poto basali. Tomoni yango, tomoni geste wana ya bolingo oyo ba comédien ya poto na ya Kisasa basali. Mingi mingi ba comédien ya poto nde baorganisaki yango. Tomoni geste ya bolingo wana. Mais comment boza na bolingo te? Eza kaka nombre oyo so bakendaka boye, nombre oyo bakendaka boye. Lelo bato baye kolobela likambo oyo, oyo na matanga Bellevue abeti bato ba 12, Bellevue abeti bato ba kara. Bolinga nini finalement? Soki Bellevue abeti ya Gabi kara, na abosani ke ya Gabi afinga Bellevue. Na abosani ke ya Gabi aleka na TV mpo na ofinga Bellevue, na abosani yango. Mutu moko abosani yango te. Siko bino bolingi kaka Bellevue azala kaka bien, ata bato baofinga ye, ata bato ya Gabi mpe akoki mpe kotelema apesi mpe Bellevue mbote. Siko bolingi kaka Bellevue nde fo abanda ya Gabi mbote, bolandelaki yango eh. Mpo namoni ba image wana ezongi mingi. Ndeko, na vie so balinga yo te, kosalaka sembla te. So omoni moto wana na yo esimba te, alingi yo te, kosala sembla te comme bato baza wana na ya na yamba ye nasala sembla, kosala sembla te. Moto alingi yo te, oyo alingaka yo te, yo mpe lakisa ye ke olingaka ye te, ovivre na sali peka na ye te. Yo mpe lakisa ye. Eza te ke moto alingi na yo te, mais yo olakise ka lokola yo nde olingi ye te. Moto so alingi yo, alingi yo, so moto alingi yo te, alingi yo te, ba forcer bolingo te. Oyo bato bafingeli Bellevue na matanga ya Gianni Fay, nga amonaki yango bien makasi po ako forcer bolingo te. Ako forcer bolingo te. Boluka moto a forcer bolingo na bato balingana na bango ye te. Moto alingana na ye te. Bato wana balingana na bango ye te. Mais boza na posa a forcer ka kolinga bango. Esalema wapi? Ka bango moko, sauf Bellevue atelemaki apesi bango mbote. Ka bango moko wana balingi bake epanza lisusu sango. Omoni kutu te, si akopesa biso mbote kutu ye moko. Ka bango balingi bapanza Bellevue susu sango bongo. Po bazalaka bongo. Bango ba bongo. Tobetaki ye kutu karama yo opesa biso mbote. Botika vie ya Bellevue asala vie na ye. Botika mwana mwasi bato eza temps na ye. Asala vie na ye eza temps na ye. Tango Bellevue banda osala no ba théâtre ba major zolozolo, tango azalaka no Bellevue mukie wana ya kala. Mafingo ezalaki te. Pourquoi mafingo ya kaka na ba vie ya bato so Nzambe akomo tombola yo? Nde mafingo ekomoya. Na place bozwa temps ya kofinga, soki boa ba bakuku na place bofinga, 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 ba famille libota, botomboli ba famille libota, nani, ba, ba bakuku, botomboli sila bisalu, botie ba publication, bo partager ba lien. Okosala pe mission bo bandi kaka boya le toke tapoter, toke na chaîne ya Bellevue, toke okosala pe be mission wana ezali ya ko encourager bato, ya ko motiver bato, ba publier ba vidéo ya chaîne ya Bellevue Kandi, ba publier ba théâtre, okosala motivation wana. Soki oza moto ya Bellevue, okosala pena motivation wana, nga nalinga ya Bellevue. Alors banda lelo, obanda osala ba motivation, boke ko s'abonner, bo eza bongo. Soki oza moto ya sila, sala ba motivation SB, motiver bato ba partager ba biloko ya SB, motiver bato batia ba biloko ya SB tina ba statut na bango. Mais eza te ke oza mutu ya Sila, osoutenaka Sila na eloko te, mais yo osoutenaka Sila mpona ofinga Bellevue. Après wana yo omoni ke na osoutenir Sila, non, operdre temps. Bellevue oyo omona ana bato bakata filme ndambo donc ntango deya théâtre bato baotala boye baokata deya baparti parti parti baotya na tiktok bato ntango baomona mo baparti wana moto aotuna titre eza nini o directement aozwa titre ebimeli na chaîne nini o donc directement directement ntango botia babiloko wana na bastati na bino na batiktok moto otuna mbaa moko ebimeli na chaîne nini directement bato baoke kotala bozobakisa baabone na, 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 na compte na bino bokumisaka bozobakisa baview bozo ezalaka bongo façon ya kosoutenir donc meilleure façon ya kosoutenir star na bino mpo okakende liboso. Nga aloba yango, meilleure façon ya kosoutenir Bellevue eza na mafinga te, meilleure façon ya kosoutenir Sila Bisalu eya na mafinga te, meilleure façon ya kosoutenir bango eya nango na mafinga te. Okoya lelo ofingi ofingi ofingi, mais yebaka eza meilleure façon ya kosoutenir bango te. Bellevue amema, tala so na otala ata foto na ye boye nayoka mawa. Mwa mwasi oyo amema ngambu. Kozala komedi eza komema ngambu te, eza komema ngambu te. Ake matanga ye mpe alingi kaka koya bamatanga, alingi bamatalana. Moto akei mpo na Gianni akufi. Boyebi Gianni azalaki nani epa Bellevue? Gianni azalaki comédien, Gianni azalaki oyo balingaki mingi, Gianni aza collègue de service na bango. Ale moto akufeli collègue de, akufeli camarade na ya mosala. Soki, soki Bellevue ayaki te, bolingi bolobaka Bellevue aye te, aye o alingi matalana. Soki ayaki te, o ayaki te mpo toyoka deya na matanga ndenge ayaki deya te na eh, ntango abandaki koya te na matanga, tobandaki deya koyoka bato nde babandaki koyimayima kolobaloba, tobandaki koyoka yango. Ale sikoyo soki ezalaki ke aye lisusu te na veille mortuaire to aye lisusu te na enterrement, bolingaka bobanda ofinga. Mais alakisi bino ki bon samaritain, alakisi bino ki motema malamu oyo azalaka nango. Aye kolela na bato baolela, tomonaki bavideo, tomoni Bellevue mpe aleli ya Gianni, Bellevue mpe aleli ya Gianni Fai. Mais bacongolais, vous êtes là toujours mpona kofinga, mpona bacritique. Kitoko te ofinga Bellevue wana rien, ofinga Bellevue mais wana eloko te. Toyoka Sila aza kuna na libala na ye na Swisse, botika ye mpe kimia. Po ntango bofinga Bellevue eyebimaka ye moto aotinda bino, esala mpe kitoko te. Botika eh, Sila kimia kuna avandi so mpe na libala ne, botiki ye kimia na libala na ye avandi mpe alaise. Me bino bozaka koya kofingaka na nkombo na ye mabe. Nge eloko nalobaka nga na o nakumisaka Bellevue, o nakumisaka Sila, o nakumisaka Sila. So batie eloko ya Bellevue etala nga te mpo nakumisa ye te. O nakumisaka Bellevue Kandi, so batie eloko ya Sila etala nga te, etala nga te mpo nakumisaka na ngai ye te. Natalake même pas, etala te. Batie eloko ya Bellevue soki otalake même pas, etalo te, leka. Eza te kaka mpo bamonaka te nalobaki oyeka ofingi, non. Bellevue ana ana droit ya kosepela na vie na ye. Bellevue akoli na vie ya pasi, Bellevue akoli na vie ya pasi, ana droit ya kosepela na vie na ye. Parfois va toloba totala baparcours nini oyo bato baleki nango na vie. Lelo so Nzambe aosele bolamu, botika kumisa nkombo ya Nzambe, botika tambola atambola ata na bapays nyonso ya mokili. A témoignage nde bomona mwa mwasi bino bato bomesana ofinga. Ntuka Nzambe asimba mitema na bino, botika kofinga po Bellevue yango mpe ata bofingi ye, ata bobandi kofinga ye lelo lobi libela na libela, achangeaka na ye te. Ata bofingi ye lelo lobi libela na libela, arepondaka mutu te, arepondaka mutu te. Botika koperdre temps mpo na kofinga. Ake voyage eza vie na ye, akende kopema. Ata bolobi lobi esala kitoko te, esala kitoko te. Bandeko na nga, bopartage émission oyo, s'il vous plaît. Bopartage yango, partage na Facebook, na WhatsApp, na Messenger, partage partout. Partage message oyo ekomela bato bazozwa temps ya kofinga Bellevue Kanzi. Message oyo ekomela bango. Bellevue a star lokwa bastar nyonso. Tomonaka Banigeria bavoyageaka, bakangaka mpe bafoto kaka baplace oyo ya biso mpe bakangaka foto. Alors tokumisaka bastar na biso avant bato mosusu bakumisela nga bango. Merci beaucoup na bato bolandaka Ursile Botelo ya TV. Wana ezalaki ya bino Ursile Botelo ya TV, ayaki liboso na bino mpo na kolobela likambo ya Bellevue. Toyaki koloba likambo ya Bellevue mpo mafinga eleki ebele. Toyaki koloba likambo ya Bellevue mpo toremarke soki kaka Bellevue avoyage to eloko nyonso oyo ya sika Bellevue asalaka, bato bayaka kaka kofinga yango. Moni Ursile Botelo ya TV ayaki mpenza liboso na bino mpona kolobela likambo oyo ya Bellevue Kanzi. Alors ndeko na nga, soki nano osabona te na compte na biso ya Ursile Botelo ya TV, osabone, Nzambe akopambola yo. Toza mpe lisusu na chaîne na biso ya sika na nkombo ya Ursile Nzau Officiel. Donc fina koma kaka Ursile Nzau Officiel, okomona foto na biso ekobima wana. Osabone mpe kuna, Nzambe akopambola yo. Wana tokutani à la prochaine occasion soki Yesu azongi te. En tout cas, tosouhaite baséjour malamu na mama na biso Bellevue Kandi. En tout cas, sepela na vie na yo mpo vie nyonso yango ntango tokufaka, vie ezalaka lisusu. Donc après kufa na biso, tozalaka susu na vie mosusu te. Donc sepela na vie na yo oyo Nzambe apesi yo na se na moi. Nyonso oyo kosala, so omoni olingi osala, sala na yo nyonso oyo ekotinda yo motema, oyo ekotinda motema na yo osala, mpo na mokili bandimaka na bango bato te. Na mokili oyo bandimaka bato te. Donc fais ce que ton cœur désire, donc fais ce qui te semble beau ya kosala, osali na yo. Nzambe alola azala elongo na yo. En tout cas, baséjour malamu esika ozali. Tokutani à la prochaine occasion. Bisous, bye.